Yozali lobiko nanga, yozali esengo nanga, yozali ekimelo nanga, yosuka ya bomoi nanga, yozali lobiko nanga, yozali esengo nanga, yozali ekimelo nanga. Shalom, shalom, ici Katozali, Kolapambolo Nakomono Esmasia. C'est toujours votre humble serviteur, le pasteur Kobla Amekashi. Kolapambola yo, ici Kola Nangai. Et le message n'a rien à faire yo, na mima ou. Talabi yo, kumona ke, bane bele eye, et leki yo makambesi. Bane bele, tina niveau ke âge poussale, makambesi mbaki. Mais tika bisa yo na livre à Genèse 1er, verset 1er. Au moment bazolo banabiso au commencement Dieu. Genèse c'est le premier livre de la Bible. Et bandi au commencement Dieu. Et bandi au commencement Libalati. Et bandi au commencement Moussalati. Et bandi au commencement la relation. Mais et bandi au commencement Dieu. Pour la kolobake, motonyoso oya banda kanan zambe makambo aishuwa katu. Bible dit que mokile ezalaki na forme te. Molile ezalaki makasi na mokili. Mais comme Dieu, il était là, mokile ezwa forme. Oshwemi na vie, oshwemi na bande belé parce que obanda ngo sans nzambe. Obanda bande belé, obanda makame belé nzambe azalaki. Obanda makame belé nzambe okotsa nzambe te. Yango moni ke oshwe na komi na vie na yo. Mais tika na bisa yo na moment oyo. Cette année 2022, nzambe azala poso banda na yo. Commerce wana bandi, musano bandi. Est-ce que tu m'as dit nzambe? Libala au koti. Otana sengo passe bo préparer libala. Est-ce que tu t'en considères nzambe? Likambo nyonso ozo sala, soki obandi na nzambe te, ate bandi bien lelo, to be peshu. Tika nzamba sungali. Ane oyo banda na nzambe. Soki obandi na nzambe, okoshu. Nzamba pambola yo na komone soisia. C'est toujours votre humble serviteur, le pasteur Kobla à Mekashi. ABC. Mbote na kombo na Yesu Masia. Pour la pambola bino esika boza bandako na bino. Eza ya bino le pasteur Kobla à Mekashi. ABC. Ami de Jésus. Bien aimé dans le Seigneur, soyez bénis. Pesi bino mbote vraiment parce que to yembaki ba peine na bino ko la pambola bino ba to benga ke biso par rapport ya émission le kaki bozala ki béni na bandako na bino. Bobosala ka te ko bonde la pona ba couple Alisala o bazo bunda pona émission o bomo na kango. Et na bosanité, mon général, Trésor, soyez bénis. Na komone Yesu a fait l'équipe technique Mobimba. Oyo, bazana sima kotia mayele pour la émission Oyo. Nous voulons voir Jésus et comme la banda kunabino. Na bosanité ko pesa vraiment bobon de la mingi pour na maman Esther Megashi. Oyo azana sima caméra vraiment ye mutu grâce na ende boboni la banda kunabino. Et équipe pour le montage Maboko Nzambe, le pasteur Fabien Mwaka. Zapam la bino na kombo na Yesu Masia na ebi ke lelo boko zala béni esika bozali kanga miso na kombo na Yesu Seigneur na tiki moment na boko lokamba biso tika ndeko tu oyo azanda biso partout esika zali molimo santo na zala kanana pamba oyo koleka en fait que peuple ne ezala béni na kombo na Yesu. Amen. Nous voulons voir Jésus. Nous voulons voir Jésus. C'est une mission na biso oyo men fatolanda kana bandako na biso. Et hier, pour que vie ne change. Nous voulons voir Jésus, et c'est une mission, et hier, Kolongola yo siko zalaki. Nous voulons voir Jésus, et c'est une mission, et hier, comme ma fille a sika bomo inayo. Nous voulons voir Jésus, et c'est une mission, et hier, pour que on bima la katia malade. Parce que je posais ma question, la meni ba kisi mingi zo simbate. Na zo bisayo, ba kisi biki sakate. Mutabiki sakande comme on est Yesu. Ce que confie fine pas na Yesu pour qu'on soit solution na kombo na Yesu Masia. Elinge siko zali pour na Bible. Otanga na livre ya Jean 11 verset 35. On linga to bamba Jean 11 32 tina 40. Jean 11 32 tina 40. Bien aimé, les solo, je pense que bien malin. Il y a les solo, il y a bien malin. Il y a les solo, il y a Lazare.
Bible ezoloba ke Yesu azalaki ntango nyonso après avoir kokende kotia sango malamu azoya na Betani epe Lazare. Pourquoi azoya kolia azoya po apema. Yesu azalaki nyonso na Lazare azalaki kovanda na Lazare ntango nyonso. Et Bible ezoloba ekomaki na ntango moko Lazare akomaki mosika na Yesu. Lazare azalaki su pembeni na Yesu te. Yesu akei atiki Lazare. Etango atiki Lazare, Bible elobi ke na nsima nango Lazare abeli. Alléluia. Lazare abeli tango Yesu aza te. Lazare abeli tango Yesu akomi mosika na ye. Tolingi toyebisa yo mama papa ozo na biso na ndako. Makambo ebele na vi na yo ebali kokende kobeba mpo Yesu aza suki. Ozoremake te libala elingi akufa. Liboso ozalaki boye te. Ozoremake te ke bana no bazosu malamu te. Ozoremake te ke okomi kobela pamba. Oh, Bible ezoloba ke nzoto na biso eza temple ya Molimo Santo. Maladi euti wapi? Maladi euti wapi? Lazare aye kobela ntango Yesu azalaki te. Makambo na vi na yo ebandi kobeba paske obandone premier amour na yo ozalaki na Yesu. Obandone premier amour ozalaki nango na Nzambe. Ozalaki moto abondeli. Bayebaki yo soki ozoprie non. Meta lelo. Lokwa moto abinemi. Nakolobisaka suyi ye te. So nalobisi ye batiaka lisapi awa. Bakotia lisapi te. Ozalaka boye te. Bayebaka yo moto abangaka Nzambe. Meta lelo obali komana bapapa mibimba. Oh Mase zongela Yesu Masiya. Bayeba ko mosakoli munene. Bayeba ko apôtre Thomas. Bala babangaka yo. Limitala malamu yo moko. Lelo okoma mobali ba protocole. Yo mosala Nzambe. Okoma mobali ba intercesseur. Ya yo zomona te moto na Nzambe ministère zokufa. Ozomona te ko okene su malamu te. Musala nyonso na vie soki okoti bolingo. Musala atezalaki bien ebebaka. Ndaki bien. Ma sœur, mon frère, okoboma musala na yo moko. Okoboma musala yo moko pourquoi? Parce que omonaka mwasi te. Parce que yo misuka na bana basi. Nous voulons voir Jésus. Nalingi na biso yaya soki okonfie fine pa na Nzambe. Manke situation lekala kopaka pour changer. Ezala age mosusu atandani mobali te. Ozatala relation malamu. Ata relation si atana no baino te. Mais je me suis essayé à tous les pas la bino. Mais dans la limite de la malade, mais na yo, ti lelo oza ndoko apaka. Nous voulons voir Jésus au mandoko apaka. Ti lelo relation bien malade mozate, bakki na ya ka bakki taka. Ah Jésus poussana. Mitala malade ozo kende wapi? Ah Jésus poussana. Mitala malade. Nous voulons voir Jésus. Natana poussana bisayo, ane oyo. Nzambe fa biso relation si. Ane oyo Nzambe azongisela yo oyo toperdaki na kombo na Yesu Kristo. Ane na asenga na Nzambe alola ayo biso soni te. Ye atikana bisa yo kozanga eza mabe na vie. Eza bato mosusu likola kozanga baleki barespera suye te. Likola kozanga aza susu na famille aza yaya me ata feti omona bapesi ye kasi. Nalingi Nzambe azongisaki boya na yo. Nalingi Nzambe azongisa yo esika operdaki. Esika omoneka komi na suka Bible ezoloba esika mele moto suki ya Nzambe bandi. Yango toyeli yo nous voulons voir Jésus. Toyeli yo Yesu Masiya na kati ya ndako na yo na telefone na yo pour comprendre que libanda na Yesu vie eza te. Bible ezoloba ke Lazare ntango azalaki na Yesu abelaki te. Me ntango Yesu akomi mosika na ye Bible elobi ke Lazare abeli ntina niveau Lazare. Ntango Lazare akufi Bible ezoloba Yesu alobi takende kobikisa Lazare. Yesu aye po abikisa Lazare. Meloke elekeli ngai Marthe na Marie bazoyebisa Yesu boye. Babi na Yesu kolo soki ozalaki awa soki yo Yesu ozalaki awa me ndeko na biso Lazare alingi akufa te. Soki Yesu ozalaki awa me ndeko na biso alingaki tokunda ye te. Yesu Lazare esi ekundi ye. To balingi koyebisa Yesu Masiya soki Lazare akufi po ozalaki. Soki le topere de Lazare
Po Yesu zate, Yesu tika kibiso. Yesu zaki mosika na biso. To tika kyo mosika. Bien aimé ma combine na fina yo. Soko luki nzambe te operde. Soko luki nzambe te okoperde musala wana. Soko songeli nzambe te na so biso okoperde libala wana. Tande ke toke. Libala kele mabe. Omona te mobala akona tanto akona bablo omona mute. Azalaki boete. Kala malamu. Soko luki nzambe te okoperde makambe belé. Mwana zobela wana. Yaya, nazo bisa yo kisebi kisakate. Yesu mutabiki saka. Nana yoka sango teke mutazobela ki hôpital. Azala mbongo. Docteur ebisie. Ma dozobela esenga fo ke libana mboko. Afuti avion ake libana mboko. Ma ake mbongo, ma ake bakisi. Nana yoka teke mutakufi. Nalingina bisa yo soki mwana kobika za pona kisite. Kotsako ndima likola kisite. Kotsako ndima likola ya docteur te. Tiens likia na yo et pas na nzambe. Parce que Bible dit Allah klamabe à côté likia likola moto. Nous voulons voir Jésus. Tolingi to mona Yesu wake auto pere ke songa. Ma jazo bisa Yesu soko salaki awa mais to père de Lazare te. Tala batebele santé asala ngeza suya yete. A père de santé na ye. Ye pour kozo mona te fie ke mabe. Ye boko perde. Keba kolela makambe ke malamu te age ke de bien te ngene bisayo songela Yesu songela premier amour sala kina Yesu songela bolingona kala na Yesu songela bolingona sala kina ngoma Yesu kotala batute kotieli ke likola batute ko confier fili likola batute ne ko bisayo mutu sola ko confier fili za Yesu Kristo. Et le camarade de la mission, kaza camarade de l'ingakayo, un jour qu'on va le yo. La mission yo, moninga sole za Yesu. Yesu a moninga mala, mais à baluka la motute. Au tchèque confesse à ma camarade dans les sikosut. Dans les sikosut. Nous voulons voir Jésus, parce que Yesu a l'inga comme ma camarade na yo. Dans l'apôtre comme Yesu machia moninga na yo. Et si quand Yesu bat bakoi kotika yo, soki Yesu comme moninga na yo, atala tanga pasi Yesu kotika. Yesu azotuna marti otie Lazare wapi yoka marti na Marie batebisa Yesu Masiya esika aza moyo okekuna eza te esika aza moyo tomema eza te parceke aopesa solo azopesa solo esika aza moyo tokende yo te parceke azopesa solo oh Jésus ntango bamoni Yesu fale basepela Yesu aye fale basepela Yesu aye. Mais basolo bake moyen to memo kuna ezate parce que azopesa solo. Martina Marie bazako yebisa Yesu Masi, bazako yebisa Lazare, tolinga ko mingi, ozande ko na biso, tolinga ko mingi, okufa te. Mais tango Lazare akufi, Yesu aye, popo mema Yesu Masi abala kisa yeka sika azali. Bazako yebisa Yesu Masi moyen ko ezate, tika vanda kuna. Tika ebongo, tika yeseto kundiye. Tika yekuna abeba deja ya na bisa yo bato bazo mono tina telelo le bakoluka yo bato ba néglige lelo ba momelo côté babi ke ebi kotanga te babi koza kitoko te babi koza la famille pauvre na zo bisa yo ezala mutu moko alukaka biloko mokile bwaki ezala mutu moko alukaka bato bakomi inutile abandonné délaissé pour atombola bango mokile kamwa mutango comme na ye Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Yesu azwaka biloko ezangi tina akomisa tina. Nange bisayo soko songeli nzambe. Soko songeli habitude ba jeune. Soko songeli ndeko salaki liboso ko banga nzambe. Ane ko le kate vie ko simba. Ane ko le kate nzambe okamusa yo. Ane ko le kate ba rêve na yo et comme réalité. Ma commune a fini de simba te pourquoi? Parce que lobby ne ozo ko tambo na nzambe na lelo ya sundega mo obandone nzambe mosika osangi mbongo otiki o prier pour que la église ne ozo kende te pourquoi parce que bani musala o bani koteka est-ce que koteka ngo so kangi yango ke église esa nini ozalaka boete ozo senga nzambe peso musala bani ozo musala bitala malamu otika nzambe ta prier malongeza sute bana otala malamu
ozalaka moto bazamba priere butu nyonso me lelo bazamba ekenda wapi songela Yesu Kristo bongola motema na yo bapaster bamosakoli tika vi ozomene tika comportement wana tika baprotokole bakoma na yo baintercesseur basi na yo mosakoli songela Yesu ozalaki boye te okomi mpo mpe motu prophétie iva mpe so mbongo prophétie na pri nango yoka soni soki nzambe alingi apambola yo ana poso senga te soki moto aboyi loboko na nzambe po apambola yo okosenga ye te tika makambo osala bongo so moto ana mbongo te bongo so moto ana mbongo apeso te oprie mpo na ye te basala nzambe tosongela nzambe pourkoi olingi osine contrat wana pourkoi olingi okota loge pourkoi nana yebisi yo ke osimba te pourkoi balingi basinisa contrat wana loge ebebaka kisi epolaka imuta polaka te babengi ye Yesu Kristo Yesu aleki loge Yesu aleki kisi mase mon frère nazoyebisa yo moto na nzambe songela nzambe tika biloko osala wana tika kisi okoti wana bwaka kisi wana songela nzambe tika likasa otina se ya monoko opesaka bamessage bamona ote lokola ozomona yo tika vi ozomeme tika konyokola bato yo ozomona ntina te lelo po afai na ndako na yo lobi loyebi yango te yo ozomona ntina te lelo po aza baparent te yaya vi ya moto na boko ya nzambe oyebi lobi na ye te koneglige te songela nzambe songela susu nzambe nous voulons voir Jésus Lazare bazoyebisa Yesu esi apoli deja aopia dia solo oyokele kuna eza te nani yango azoboya yo pambwama nde oyo nani azoboya kolaka liso ya nde oyo nani yango alobi ke fine kosimba te nazoyebisa yo na kombo na Yesu fine kosimba ane oyo ata bandoki basangani oyo nzambe alakaki ekosalema ane oyo ata baboyi nazoloba na yo fine eza na boko ya motu te fine na yo eza na boko ya nzambe ata baboyi yebisa bango ekosimba bana bango ke ane ekoleka boye te mwana kobika okunda mwana te kobanga te eloko ya bomo eza nini obangaka papa bible ezoloba ke oyo ndenge ozobanga omoni ndenge ozobanga eloko ozobanga yango ekomela eloko ozobanga nde ekomela bango kobanga te ata mingi na babike maladi oyo solution eza te nazoyebisa yo solution komona Yesu tianga balongo na se belela Yesu na hôpital tianga balongo na se belela Yesu mpona mobali na yo eza basitaki ye na kisi eza bazwi makanisi babungisi makanisi na ye na ndako ya nganga bamemi foto na ye belela Yesu aza capable akoma esika batiaki ye Yesu aza capable azikisa bakisi wana na kombo na Yesu Kristo nous voulons voir Jésus belela Yesu na lisungi ya Saint-Esprit na sima kamera mwasi nzambe mamester amegashi na biso image kula pambolo shalom ici Katozali kula pambolo na kombo na Yesu Masia c'est toujours votre humble serviteur le pasteur Kobla Amegashi kula pambola yo ici kola nangai el message na ina pesa yo na mama oyo tala bio komona ke bane bele eye eleki yo makambesi bane bele tina niveau ke âge pusali makambesi mbani mais tika bisa yo na livre ya Genèse 1er verset 1er au moins bazolo bana biso au commencement Dieu Genèse c'est le premier livre ya Bible et bandi au commencement Dieu et bandi au commencement Ibalati et bandi au commencement Moussalati et bandi au commencement la relation mais et bandi au commencement Dieu pour la kolobake moto nyonso oya bandaka na nzambe makambo aishuwaka te Bible lobi ke mokili ezalaki na forme te molili ezalaki makasi na mokili mais comme Dieu il était là mokili ezwa forme oshue mingi na vie oshue mingi na bande ebele parce que obanda yango sans nzambe obanda bande ebele obanda makambo ebele nzambe azalaki obanda makambo ebele nzambe okotisa nzambe te yango omoni ke oshue makambo na vie na yo mais tika nayebisa yo na moma oyo cette année 2022 nzambe aza na poso banda na yo commerce wana obandi mosala na obandi
Est-ce que tu m'as dit Nzambe? Libala au koti. Vous avez un single passe, vous préparez Libala. Est-ce que tu as consulté Nzambe? Les Camboniens sont au sala. Ceux qui ont banni Nzambe, à te banni bien le lot, le péché. Si quand Nzamba Sungali, année oyo, bandana Nzambe. Ceux qui ont banni Nzambe, au péché. Nzamba Pamborayo, n'a pas mon choisir. C'est toujours votre humble serviteur, le pasteur Kobla, à Mégachi. ABC. Mais soyez bénis, soyez bénis, soyez bénis. C'est toujours votre humble serviteur, le pasteur Kobla Amegashi. Nous voulons voir Jésus. Et c'est une mission à Bino, on Nzamba pesi biso, afin que si quand tout à qui bloqué, et si quand on ko simbate na katanda, et si quand on a biso, Nzamba lié ayeko kota likamuna yo. Nzamba ayeko tala vina yo. C'est le pasteur Kobla Amegashi. On a biso na singa, si WhatsApp, denga biso na plus 243 81 49 37 963. On a biso si WhatsApp, ou bien aussi biso on a biso appel normal. Denga biso na plus 243 89 95 26 507. Si on a biso, on a biso, vous avez un problème, vous avez un poste à aider. Vous avez un problème, vous avez un hôpital, vous avez un mboka, vous posez des questions, Nzambe azawapi. Bisayo, Nzamba tindi biso ka pona yo. Benga biso, toko aider yo, vous avez un sakoli, na basali ya Nzambe, oh to bisayo, ni nele kana fina yo. To prier pona yo, pe vie fongwa. Alléluia. L'église na biso comme nango, la clé du ciel. La clé du ciel, nous a si Djolou, nous sommes partout, toi musika tena victoire. Avenue Djolou numéro 17 entre Prince Kassabou et Djopi. Et si quand tu ali, sokoye, okuta biso wana na komona Yesu Masiya. Chaque jour de 8h à 12h na yambaka, nous allons basakoli pour ko mbaba tu bakana bango. Benga biso, Zambia papa na ngai, apôtre Jean-Robert Engondolo Tumba, akozanga te pour ko pambola bino. Bien-aimés, nous voulons voir Jésus. Nous voulons voir Jésus et ses missions na yo. Tolingi to bisayo, confier vie n'est pas dans Nzambe. Tango Lazare bakundi Yesu Masiya alabi botie wapi. Ebisi Yesu Masiya azopesa solo abi bomesa te botie wapi. Oh, lona sebila na Yesu Masiya ataba abi ke yoko bonga te. Ataba abi na famille blo libale zalaka te. Soko kimi pa na Yesu libale ko bima. Lona sebila na Yesu Masiya ataba kondanga bino na famille. Baba ke bino osuka ka bongo, mais soki okimi pa na Yesu, Yesu asa capable de quoi sa condamnation famille na yo. Asa capable de quoi sa malédiction. Asa capable ya ko songi sela yo et se ngobungsa mikolo belé. Nous voulons voir Jésus. Alléluia. Yesu tanga kombe sika Lazare talaki. Yesu asali makamebelete. Yesu alakisi bakabande kwa Lazare. Moninga malamu ezande ngai. Tango bino tuko kimi Lazare, pozo pesa solo, menga Yesu, esika awa pesa solo, ngana coach place wana. Yesu akangi Lazare sort. Alléluia. Et bino lobi ke Lazare, esika azala ki bloqué, azala condamné, lié na libulu. Lazare bimi. Oh. Esengo, oh na lingaka Yesu na motema na ngai. Yesu soki alobi, malobaka Yesu. Malobane zalaka wipe amen. Non nalinga Yesu Masiya motema na ngai. Soki alinga sala tulaka mutu te. Soki alinga tombola akotuna mutu te. Ma sœur, mon frère, confiez fine pas na Yesu. Yesu asa capable ya kolongola siko zali a commission likolo. Asa capable ya kozwayo yo mutu zala parate. Nangina bisayo para ya solo comme na Yesu. Yesu aleki ba para. Yesu asa papa ya solo, soko ndimeli ye, soko talele, ako songisela yo, ako konsole motema na yo, ako pesa yo, ako tombola yo, ako balisa yo, ako peso mikanda wana, na kombo na Yesu Masiya. Laba na yo, okozwa mikanda, ako beta visa, soko ndimeli Yesu, soko ndimi kosongela Yesu, soko ndimi kotika via kala, via mibali ya batu, via basi ya batu, soko tiki yango, polo peso libala. Nzamba ko restaurer yo. Soko tiki njela wana na zo biso na kombo na Yesu Kristo. Pour la peso ya bien. Succès à mokili ezala na limite.
mais oyo nzambe ya na limite te kolanda succès ya bato te bakosa yo te lelo bayebi biso ke nokota loge so okoti eloko moko te okufalo te bazokosa yo lelo okota loge lobi bayesengo bana lobi bayosenga yo opesa biso mama me epai na yesu soki okoti epai na yesu asengaka bana te nzambe tobelela yawa nzambe tozotia yo asengaka bato te parceke ye moko amikomisaki offrande ye moko yesu amikomisaki mbeka amikomisaki sacrifice mpo vino ezala sauve mpo bana bazala sauve mpo esika batiaki yo kangwama mpo esika bakotisaki yo obima bible ezoloba kuna na ekulusu nde bito bikaki yaya ndenge bondela mpona yo yo olandi ngai ntango mosu olembaki na rapport ya bato oyo ozalaki na kosambela bapaster ebele basala bafandi ozalaki na kosambela baprofesie ebele bapesa yo esalama te elembisaka yo ozalaki na kosambela okomaki olembaki omondikaki nzambe aza te ozalaki kosambela baeglise ebeti oyo bako ebele baprofete bapaster babeti oyo bako nasengi yo pardon avec tout le respect pour toi soki opesi nzambe nanga confiance bile kochange bato nyonso bakandenge moko te ye eya biso te soki ope biso confiance tozala moto mosusu te toyaka na yesu masiya soki opesi nzambe na biso confiance situation afini ekochange kaka mesu seigneur natiki ndeko twala na ngai pato ngai esi alembi akomi découragé esi abayaki kosambelaka azali koprie me mikolo alembi aomona makasi esili akoka koprie su malamu au nom puissant de Jésus au nom puissant de Jésus na telemeli oyo to eza nzambe te mpe décourageaki yo ekele mosika na kombo na yesu oyo nyonso dia basemaki nabengani yango na kombo ya yesu tika nzambe abikiso esika ozala guérison kota na ndako esika ozala abika na kombo na yesu abika na kombo na yesu nzambe azongisela yo mobali na yo oyo atikaki nzambe azongisela yo na kombo na yesu mosala oyo ekimaki yo tilo bakobengo te na déclaré nzambe atushe motema na yo nzambe asimba yo babenga yo au nom de Jésus au nom de Jésus na kombo na yesu kristo amen kola pombolo na kombo na yesu masiya c'est toujours votre humble serviteur le pasteur Kobla Amegashi tozala biso kaka na chaîne oyo kobosala te landaka biso émission na bino nous voulons voir Jésus benga biso si WhatsApp to prier pour na yo to solola pour le kombo na nzambe plus 243 81 49 37 963 si WhatsApp pour kozwa biso to prier longo na yo ba numéro yango les anase pe longo benga biso appel normal benga biso na plus 243 89 95 26 507 c'est ma pambola l'équipe technique nyoso mon général trésor soyez béni kola bakisole belé na ozo sans émission yo couple alisala bozala béni na comme l'excuse na bonne sanité les grands mutu asimi caméra maman Esther Amegashi moi Sinzambe grâce na yo de émission salami kola pambola yo pe na bonne sanité kopesa merci vraiment na maboko nzambe le pasteur Fabien Mwaka, le grand monteur, le grand réalisateur. Soyez bénis. J'appelle mon père spirituel, l'apôtre Jean-Robert et Ngondolo Tumba. Kolo Pambola Papa, na maman Marie-Hélène, na tous les Jésus, dans les guillemets, comme le skisso. Soyez bénis au nom de Jésus. Donc, Koutani, semaine prochaine. Kolo Pambola yo. Yozali lobiko nanga, Yozali esengo. Yozali ekimelo nanga, yosuka ya bomoi nanga. Yozali lobiko nanga, Yozali esengo nanga, Yozali ekimelo. Shalom, shalom, ici Katozali, Kola Pambolo na Kobo Messiah. C'est toujours votre humble serviteur, le pasteur Kobla Amegashi. Kola Pambola yo, ici Kola Nanga. Et le message n'a pas pesa yo na mama o. Tala biyo komona ke bane bele eye eleki yo makambesi. Bane bele tina niveau ke âge poussali makambesi mbaki. Mais tikana bisa yo na livre ya Genèse 1er verset 1er. Au mona bazolo bana biso
au commencement Dieu. Genèse, c'est la première livre de la Bible. Ebandi au commencement Dieu. Ebandi au commencement Ibalati. Ebandi au commencement Moussalati. Ebandi au commencement la relation. Mais ebandi au commencement Dieu. Pour la kolobake, moto nyonso oya bandaka na nzambe makambo aishuwaka te. Bible dit que mokili ezalaki na forme te. Molili ezalaki makasi na mokili. Mais comme Dieu, il était là, mokili ezwa forme. Oshwemi na vie, oshwemi na bande belé parce que obanda ngo sans nzambe. Obanda bande belé, obanda makambe belé nzamba zalaki. Obanda makambe belé nzambe okotsa nzambe te. Yango moni ke oshwe makomi na binani. Mais tikana bisayo na moment oyo. Cette année 2022, nzamba zala poso banda na yo. Commerce wana bandi. Musano bandi. Est-ce que tu m'as dit nzambe? Libala au koti. Otana sengo passe bo préparer libala. Est-ce que tu as consulté nzambe? Likambo nyonso ozosala soki obandi na nzambe te ate bandi bien lelo to de péché